Mbote na bino, mbote ebele, napesi bino mbote bisika nyonso bozwami, bozolanda nga. Balobi Congo fula fula, yango nde ezofula. Bos'abonner ebele ebele ya trop, vraiment bos'abonner. Avant que nabanda, je salue d'abord mon boss, babi boss aka moko. Bon, c'est Banque mondiale avec la patronne Mama ya Paris Love. Lelo naye kolobela papa. Papa nde tokomomona, omona mwa mobali moko boye atelemi mbinga, mais ana likata mokie mokie mpenza, mais bakomosiba basi koleka bapapa oyo baza na makata minene. Papa, eza nini? Besa biso, eza nini? Lelo tokomomona ke basi ya mabala bakomolela, azolela bi mobali na ngai nazokoka lisusu te, mobali na ngai aza na eloko mokie, ezosimba te. Bakota zandu, balukela bino babiloko pour que apia yo ose retrouve quand même ebima. Okoma na mbetu boye, okoka sosala mosala te, mbetu ekomika donc ebembe kutu bien. Yango tomomona basi ya mabala bakomobima na libanda nyonso wana. Eza ni bapapa balobi te que faut ozalaka na eloko ya monene, ya likata monene, pour que non osiba mwasi na yo bien te. Ntango bobandaka fiançailles, bobandiki makangu na bino, bokende na bacoin, bokutani na bacoin, bozosolola mwa bajeux oyo bino mbale bobanda kosala wana, bokima mbangu, boke mpe bofuti chambre, po eza yango eloko obomba te. Bonda ofuta chambre, bofuti mpe hotel, oke okoti mpe na mwasi, olali, obeti ba 5 coups, ta mosusu 6, ose retrouve. Mais lelo obali ye, otie na ndako, okomi opesi kaka coup moko moko, kuta mosusu eza bien, moko opesi ndambu. Talaka mwasi ya libala ko ayebi que non, naolala na mobali na nga, opesi coup ya ndambu. Papa, papa, bomoi teke bamama na ndako basepela te, esepelisa bango te. Yango bango mpe bakoma oluka baujana ya bana mibali mpo basepelisa bango. Bato babengi yo papa, il faut ozwa responsabilité ya kipapa. Mosala eleka ndelo te. Mosala ezalaka na ntongo 12 heures, 14 heures mosala esili. Nayebi bapapa mosusu bazalaka bikeno nake mosala na ntongo mwa 12 heures mo mwa babiloko na bango mibale etelemaka. Eyobi ka ntongo ekata etelemaka na mwa ba 12 heures wana, esengo ozonga siko ndako. Yo olobi te, mama na ndako esimba te, funaki oluka mwa baoja na mikie. Papa, bongo mama otikeli na nani na ndako? Nani osepelisa mama? Nani okomisa mama mpenza esika oyo ye azalaka? Donc faut toyeba, bapapa, boyeba kozwa basi na bino ndenge bobandaka na bango. Ozwi mpe mwasi ndenge obandaka na yo, obandaka na ba 4 coups, okende mpe na ba 4 coups, mpo mama mpe fois sepela, senti que non, naza na mobali nanga. Po ntango yo obimi na libanda, oki osepelisi bana na libanda, ozongi na ndako, okomi faible. Mama olinga te mobali na ye azala faible, mpo mikolo bapapa bafunda bamama fort, abi mwasi na nga akomi mobulu, mwasi na nga na ocomprendre lisusu te, parce que yo moko papa nde olingi que mwasi na acomprendre yo lisusu te.